Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote na bayenyo so bolinga otala maman Elia Nitu. Na pesi bino mbote mingi bino ba bolinga émission na bino ya préparons-nous pour le mariage. Eh bon ma vie, vous allez bien? Est-ce que vous allez bien? Faites-moi savoir si vous allez bien. De mon côté, tout va bien par la grâce de Dieu. Alors vous faites-moi savoir si vous allez bien. Nalinga koyeba soki bandeko na nga o batalaka nga baza malamu nde saka esengo ya motema na ngai na yesusu tosola mokolo ya lelo ndeko yo okutani na nga mbala liboso soki oyebi ngai te naza mama Eliane tu nasaka bémission sur le mariage nasaka bémission culinaire. J'ai un service traiteur et décoration de la Providence qui date de 12 ans. Soki mpo oza na posa ya kobala oza na posa ya komona bamariage témoin kende na YouTube obeta traiteur la Providence Eliane Nitu okomona ba mariage témoin nanga. Soza na posa kotala ba émission obeti Eliane Nitu TV préparons-nous pour le mariage. Au s'abonner, ce qu'on finit mbala liboso s'abonner, mbala mi balé, au fini na cloche à notification pour que ozwaka message ce qui émission ya sika et koti na kati ya chaîne na biso. Eh boy ma vie, est-ce que vous allez bien? Boyebi ke biso awa na Eliane Nitu TV tosolaka mingi makambo etali mabala. Vivi kolete onge bisenga formela ya mai mingi. Awa na chaîne na biso tosolaka mingi makambo oyo etalaka mabala. Naza na posa na bino ba jeune fille na ngai, ba jeune femme bovanda na boyoka nga tosolola. Ce n'est pas pour rien que nazaka deuxième maman na bino. Nazaka maman na bino ya mibale pour mère biologique azalaka moko. Nga naza votre deuxième maman. Et puis na pesi merci mingi na ba jeune fille na ngai, ba jeune femme o ba benga nga maman Nitu en tout cas oza deuxième maman na yoki makambo lobi. Bandeko bozotala nga musalo to salaka eza na litumba makasi. Tozwaka penza ba retour, nazwaka penza ba retour. Matoi nanga penza na tchaka penza matoi naza kotia na za koyoka ndenge nini ba jeune nanga baza koyebisa nga bato baza na ba détresse, bato baza na ba problème, bato baza na besoin ba solution oyo babengaka nga vraiment napesaka bango litoi nanga mpona kosolola na bango. Boyebit awa toza na préparons-nous pour le mariage. Tosolaka mingi makambo etalaka mabala parce que yango ndeza conception na émission na biso. Yana ndeko moko alobaki mama Eliane Nitu orepetaka ngo mingi o émission na biso eza normal na répéter parce que mutu muso akoza mbala liboso akoti na kati ya émission il faut na expliquer ye na chaîne oyo makambo nini tosalaka nasaka pe ba émission culinaire nalakisaka pe ndenge nini balambaka mwasi na kati ya ndaku ndenge nini mwasi aza na kati ya ndaku ndenge nini okoki kosoki pe na ndaku na yo mobali na yo bana na yo ndenge nini okoki kosala makusa na yo okoki kolamba émission na benga yango une femme à la maison une femme à la cuisine. Boye bien le fond na expliquer na muto akoti mbala liboso ai akoka kosabone po arataka makambo na soto te lelo to kosolola vraiment naza sona likambo susu babengeli nga lisusu ya mwana na biso ya mwasi Priska asalaka théâtre balobi ke yepe libala esalami kuna azwi mobali ya bato aza na bana misato na mwasi na ye na mboka ya Hollande batindeli nga na bafilme na ye natali mais avant tobeta na wana ya Priska tosola na makambo mosusu oyo nga na préparaki mpona tosolola na bino mpo yango eyelinga kaka koya na tosola na oyo tongaki oyo natiaki na programme pour ke nasola na bino bayeba ngai balinga nga bana na nga oyo bosepelaka kotala nga bandeko na nga oyo bosepelaka kotala nga bodisposateur na bino mpona kotala mama Eliane Nitu. Nalobaka toujours ke bana il faut bozalaka mayele likambo oyo etali libala eya te lokola mwana biloko nameka soki ezwi na kota to natika likambo etali libala eza likambo moko eza vraiment très important soki moto aza kosangaje pour la vie. Ce qu'on s'engage pour la vie. C'est vrai, bokabwani pe yaka. Mais to souhaitaka te ceux qui muto abali lobi asala nini a divorcer. Ezalaka pasi divorce ezalaka vraiment pasi makasi. Bota la Ségolène oyo aza na kati ya mboka Afrique du Sud mwasi ya Kevin ndenga aza kolela ma musa aza kolela loko aza pe muta pembe métis akomi rouge likolo ya kolela. Na mona bato musu babaka bino boka saliba les arani nango libala ezani libala ezaka bien na mutu oyo yebi yango oyo mutu alingi yango nde ezaka bien. Mutu ayebi importance nango te alingi yango te ana tina kobala te pona ye eza nango problème moko te. Na koyebisa na ba jeune nanga o baza kotala nga il faut beaucoup réfléchir ce qui omoni moto aye kosengo libala mibali ya lelo mingi soki totali ba scandale eza kosalama mingi mikolo ya lelo eza kaka mibali yango naza kotire bana nanga basi naza kobenda bino matoi bana nanga basi boza kotala ngai mibali mingi nde baza kobebisa ba vie ya bana basi mibali ebele nde baza kobebisa ba vie ya bana basi ya lelo mobali akoya kolinga ona vie na yo akuti yo eloko na ngina na yebisa bino ba jeune nango bozotala nga kolakisaka faiblesse na yo pa mobali te
nakenda bino na conseil ya ba jeune kolakisaka position de faiblesse c'est pas mobile te en amour. Parce qu'il y a un mec qui t'a dessus, il y a un mec qui t'a prévu promis le mariage, il n'a pas réalisé. Tu tombes sur un mec comme Kevin, un bon parleur. Maintenant, quand il a un bon parleur, escroquerie, et ça, tu vas être encore dessus, plus que dessus même. Ceux qui osent la détresse, kozala pressé te pona koluka mobali mosusu aya koconsoler yo soko kabwani na mobali kozala pressé te otuka mobali mosusu soko kabwani na mobali zala nanu kimia zwa nanu temps ya réflexion banda nanu ko réfléchir avant que s'engager na kati ya relation mosusu parce que na pasi mingi mawa mingi makambo oyo ya Kevin na Aksa oyo na yebisi bino nalalaka te na bato Afrique du Sud bamoko babengaka telefone eza kosone bato ya États-Unis babenga ya monde entier bato nyonso to baza kobenga pourquoi baza kobenga parce que couple oyo eza ya bato baza célèbre bato oyo bayebani mais bato baza na baproblème aboye koleka kutu wana bazali melo koyo bayebani te moyebo yeba baproblème na bango eza te voilà pourquoi ngai deuxième mama na bino naye koexplike na bino chaque fois soko okute na mobali na vie na yo apromettre oyo libala eke abali yo te esalaka pasi nayebi soki bolingani na mobali bokaboni ke mobali wana boyi yo mpona mwasi mosusu esalaka pasi soki oza na mobali bokabwani mpe kaka olingaki ye mingi esalaka toujours pasi naza d'accord mais il faut kosala attention na prochain venu moto akoya mbala mibale bana na nga koyebisa mabe mobali ya liboso bande kosala yo te kolakisa ye escroquerie kolakisa ye badefo ya mobali wana te kolakisa ete ke mobali wana banda kosala nga boye nga nalingaki ye mingi nazalaki boye na ye metala ya banda ya kosala nga boye oza kopesa baarme moko akoretourne yango contre yo du jour au lendemain. Cela veut dire quoi? Tango ke na lipeka ya mobali moko boye obandi kolelela ye na lipeka tala ngai basalaki nga boye mobali wana asalaki nga boye mobali wana bandaki kofinga nga mobali wana bandaki kobeta nga a moins ke mobali oyo oza koyebisa makambo aye pa na yo na bolingo ya solo po abala yo mais soki aye na bolingo ya solo te ye mpe lisusu akosala yo mabe akokende yango wana naza kosenga na bajeune na nga na séparation na bino de kosesepare na mobali moko bobozaki na ye kozala presse te ya solo babake susi ya mobali esulaka na mobali mosusu mais pas n'importe quel mobali bato mingi baprofitaka na ntango ya moma ya faiblesse. Soki oza na faiblesse na yo moko boye olakisi yango na mobali wana akoprofite na yo likambo ya age eza problème te eza moko abengaki nga lobi abi mama en tout cas kombo Aksa ekozonga kaka na émission oyo po eza makambo ya mabala mama Aksa abali na 35 ans nazo comprendre ye ndenge alingi Kevin mpo nga mpe nde naza mama na 35 ans mais fo mona na famille ndeni batongaka nga et surtout que leki na nga bali nga na bali te tala famille ndenge batongaka nga nakoma sujet ya mokiri ata toza na bafete ya famille bandeko mosusu bacousine baye baza na bana na bango na mibali na bango nga nazalaka nga moko mama esala nga quand même pasi yango bo comprendre Aksa ndenge abali wana bota 35 akoma désespéré non il ne faut jamais désespérer dans la vie na vie il faut toujours espérer en bien, en positif, ko désespéré te. Okoki ko vanda tina âge à 40 ans. Nzamba tindelo pe mobali oyo abala te abota te chasse te pe avanda ki pe kaka zo zela sala nini abala mwasi baba ndavia ensemble. Ba erreur wana ya kozala ke naza na 35 ans, naza na 40 na welela kobala non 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 non. Ekotinda yo na mabe, ekotinda yo olinga n'importe qui. Pona nini poza pressé pona nini poza pressé te mais okomi na soni po baninga babali libala nyonso ezala kaka tout le monde n'est pas heureux dans son mariage hein ya bomoni mikolo babake ndako lalaka te place etangaka oyebi te eloko eza kotinda bino bana lelo bo mibala eza kozala nini ba désespoir olie mobali ya kobala yo bimisi mbongo oza kobala mobali mpona nini po oza désespéré makambo na lobaka boyebaki nasalaka bamisa sur le mariage depuis 2014 leto na 2020 ça fait 6 ans eza na bato ebele babenganga mpona koyebisanga makambo na bango mingi kutu makambo na bango bayebisanga nasalaka yango mpe na baémission te mpongo naza base mingi na baconseil
désespoir yango nde eza kotinda bino bana na biso ya basi bobanda kobala mibali. J'ai un service traiteur de décoration à la Providence qui date de 12 ans. Je sais de quoi je parle. Na yebi naza koloba nini bandeko o boza kotala nga bana na ngai ko sangisa mbongo na mobali na libala eza mabete. Vu ba situation tozaka nango na poto. Oui. Mais ko bimisa mbongo tina mbongo ya dot ko pesa mobali abala yo eza lisumu eza péché makasi. Mobali ndenge wana soko abali ako respecter yo te. Parce que osali nini omibali yo moko et puis boyeba ki makambo eza fréquent eza mingi basi oyo ba mibala bango moko aza kolengela mobali aza kolenga mobali tia bimisi mongo sali nini amibali mais tango mibali mobali akopesa respecter même famille ya mobali soki bayebi bozwi na ye bakopesa yo respecter bayebi non moi mwasi na sala nini amibala ye moko. Voilà pourquoi naza ko conseiller bozala na patience. La patience paye bien. La patience paye beaucoup. Ba jeune na ngai boza kotala nga. Deuxième maman na bino. Naza ko solo na bino. Naza ko expliquer bino. Bozala na patience. Zala na patience. Na vie ndenge toza boye na poto. Zala na musala na yo. Oza na appartement na yo. Oksambela kanzambe na yo. Talisi nzambe. Obi nzambe tala nengo kelangai. Naza mwasi mabeti. Nzambe naza bizaleli mabete. Nzambe pesa nga mobali moko ya malamu abala nga na bala nazala mwasi na kati ya ndako ya libala na banda kobota bana na nga nasala foyer na nga ekozala malamu. Mais bozala pete kokende koluka ba garçon de gauche à droite mobali nyonso akoya kolingo na vie akoya kolingo ka po abala yo te. Ba jeune fille bofungola matoi boyoka ngai deuxième maman naza koyebisa bino. Dans la vie ce n'est pas pour rien babengaka motu petit ami. Ba petit ami bazalaka. Bolingani na mutu moko bolingani na bino après boyokani te ta musu comportement na osepe na te caractère na ye pe bosepe te bokaboyi na bino ezalaka nango oyo kokuta na mutu ya mibale ta mususu ye wana nde aza pointure na yo bobalani kozalaka pressé te kaka na premier venu ka yo na bokobalana na ye. Voilà pourquoi ba déception ezozala ebele mobali ye kolinga yo tellement omona ke kapinga bala chibola bala olobi te lokola kapinga na chibola babala na bango boye nga pena bisaka mobali abala nga obandi ko travailler moral na po basi ba ko travailler ba moral na mibali obandi ko travailler moral na mobali obandi ko travailler balanga balanga bala obandi ko lakisa makambo malamu ozaka na mbongo na compte ofungoleli compte olakisi compte tala na mbongo na appartement na voiture mobali ka moto azozanga nga mobali wana ko profiter na ba faiblesse na yo wana oyo so tandele livre ya vie na yo lakisi ye ako profiter nango akoki ko bala yo ce qui peut aza ya bien ya bolingo pourquoi pas bazali ya bolingo kaza penza ya bolingo banda ko luka atali efi aza stable nga pe naza stable to sa nini to vanda to sangana to bala na bazali parce que il y a des garçons pe soko oza na stable ta ko lingo te pa amoni ko banda ko dépendre na ye aboyi na tabi aza stable te bon non instabilité ya boy te na lingité eza nango. Mais il faut qu'on salaka attention na makambo na yo vie na yo passé ko banda ko yebisa ngo na muto ya ye oyebi ye nanu malamu te oyebi ye nanu bien te o banda ko yebisa ba makambo talanga boy par là na lingi ko zongela bo analyser maloba ya Kevin Kaseya. Mutu azakala mbongo amonanaka ke mutu oyo aza na ye mutu ya mbongo mbongo elobaka ata mutu aza simple ndenge nini amonanaka mutu aza mutu ya mbongo eyebanaka façon na ye azalelaka ta musu ya biyema na ye akozala alati moins cher partout malati ka montre en or alati montre en or e olasoka ke mutu oyo aza mutu ya mbongo. Analyse moko nga kuna cheki yango pe kapenza te ndeko mo abenganga po bisanga bi mama Elia Nitu mobali azobala mwasi atindelinga video yango na ba vœu na yaza kolobake naza bien financièrement naza bien mobali ozosala ba vœu ya mariage financièrement je suis bien avant toi j'ai fréquenté j'en ai eu de toutes les couleurs. Avant na bala yo nazui basi ya modèle na modèle
mais nazaki convaincu te yo nde oza réponse ya baprière na nga. Mais ntango yo mobali oza kosala bavere ozobosana ke mwasi aza liboso na yo aza pasteur, mwasi ozokende kobala aza pasteur, mais osali ve oyo moki toloba te tokoloba elobi nango ata molopo bino moko boyoki soni te bongo biso balobi nde toyoka soni na place na bino no tokoloba kaka mpo aide bajeune fille mosusu aide bamama mosusu oyo balingi kosangaje mpe na mabala. Pendant que Moutasala veut, quand on veut le vœu, on parle que de l'amour. On ne parle pas de biens matériels. Quand on fait le vœu dans un mariage, on parle que de l'amour, pas de biens matériels. Financièrement, je suis bien. Et a déjà faux. Que vous posez aux qui bien on va que le bangote. Moi, si vous avez le qui avant, il y a un qui va se belé. Moi, c'est moi, un pasteur. Et ça, c'est du vécu. Ce sont des choses que tu as vécues, mais tu n'as pas les dire comme ça publiquement pour que tout le monde les sache. Non. Tu t'expliques avec ta femme, c'est bon, ça y est, c'est bon. Entre vous deux, ça reste votre secret. Tu n'as pas à les dire. Ou on a déjà point mourir c'est que mon toit moins sérieux. Et puis la femme qui est devant toi, ce n'est pas n'importe qui. Aza pasteur. Moi, sinon, il y a pasteur aux autres qui ne pas là. Et alors, quand mon bal, moi, aza pasteur. Azobala moi si devant mon kilimobimba, devant le parent, devant les amis, devant tout le monde. Je connais beaucoup d'hommes. Je connais beaucoup d'hommes. Et c'est toi qui as répondu. Et oh, et si quand maman azali ceux qui m'ont moi ça la baveur, maman kokoya ko kanga yo munoko ke moi na makamuni ozolobo. Toute vérité n'est pas bonne à dire. Maman ba makamuni ni moi na ngozoloba. Vérité ne se fait à kolobate. Vérité andi mona ezaki mwasi na mobali bino mibale bo solo li yango moni vi nanga passé ezaki boy ezaki okoki koya koloba ngo publiquement te. Déjà eza faute grave. Moi si peu de son côté pe lisusu aye pe na oyaye. Oh tu sais, les jours que ma petite soeur s'est mariée, les gens ont commencé à se moquer de moi. Ça c'est la jalousie ou quoi? Ça ne se dit pas. En plus, tout le monde dans l'église mingi, les lobondimi qui ba pasteur ba quoi isarabato. Na ekobo. Ba pasteur ba quoi isarabato na ekobo. Na ndengene. Ba pasteur mususu na lobite ba pasteur nyonso. Po bokolo bote ko généraliser te. Soko yebi pasteur na zaka bien, c'est que ma kamuna lobi concerné te. Calme-toi dans ton côté, mais madame. Calme-toi. Celui qui est pasteur na zaka bon te, tu te calmes. Qui se sent mauvais? Qui se sent mauvais? Ce qu'on se sentit mauvais, il n'y a pas de problème. Bondimi ke ba pasteur mingi bazalaka, pour mingi ya lelo bazia ya lokuta. Ba pasteur mingi bazalaka aza kote ya na église, aza kolula mwasi. Ndeko moko mwasi abenginga po ayebisanga ke maman Eliane, j'étais humiliée à l'église. Maman, ça faisait longtemps na okabwana kina mobali nanga. Na mobali moto vanda na 10 ans. 10 ans après maman nitu to yoko kabwana. Nazaki très mal. Na bande ko sana susu kité, na bande ko makité, na komo kine na musala neti kaka moto liboma. Pona nini pona choc ya mobali wana. Ndenga to kabwana ki na volonté na ngate mobali moto aboya kinga to kabwana ki et je l'aimais beaucoup. Maman nitu pona yoko vanda na ba conseil ya bato. Natala émission moko maman ile ani to sala opesaka ba conseil ngabi na telema na sokola. Na saka émission mo sur déception. Abina telema na mi bongisa na ngai na tika makambo kozala kwa mwasa ko po yana basi soki baboya na mobali akomi lokola kufeli mobali. Akomi lokola kufeli papa na mama kutu elekaka na ngome ko kufela mobali to mwasi ekelo mususu. Ay mama ile ani tumkona na décider na bina zoki l'église. Na ki église mama na lati talent, ça faisait longtemps na banda kola ta sous talenté. Maman ni tuna lati talent na ken église na koti na église na vandi. Mbala liboso na kota pe na église ango. Pasteur wana bandi koteya, abandi koteya, bandi koteya. Ba célibataire bazawa. Ba célibataire ceux qui bazawa tumola, maboko na baona likolo abi maman ni tu. Na ki célibataire, na tombo liboko na ngaki na za célibataire. Ba célibataire nyonso ba tomola ki botelema.
Célibataire nyonso tosali totelemi. Parmi célibataire oyo totelemaki mama nitu, pasteur wana ponaki kaka ngai. Asenga sœur yaka. Mbala liboso na kene église na ba mama Eliane. Na kota na église wana te. Église évangélique. Sœur yaka leka liboso. Sœur aleki liboso, sœur atelemi. Pasteur asimbi sœur. Alobi, boyebisa ngai, sœur aza mabe, to aza kitoko. Babi aza kitoko. Église ya ponda aza kitoko. Alobi bon, sikoyo mwasi kitoko aboya koza célibataire pona nini? Église evandi calme. Pasteur asimbi sœur. Na tout ni binoti. Mwasi kitoko aboya koza le célibataire pourquoi? Église evandi nia. Balobi azangi kaka, alobi azangi puissance, babadi koyemba. Que ta puissance descend sur, bakomi koyemba la nzembo ya puissance sur moi, ma sœur, pasteur abadi ma sœur. On a mwasi kitoko, on a libala toi célibataire, ozangi ka puissance. Siko puissance ni sœur azangi. Ozangi ka puissance ka muteza. Abi babadi koyemba, abi maman Eliane, j'étais là debout pendant 30 minutes. Mal au dos avec mes talons. Parce que ça faisait longtemps que je n'avais pas mis les talons. Naba talons na lataki maman mon Congo passi. Pasteur banda simbanga 30 minutes. Bazoe melanga nzembo qui ta puissance descend sur moi. Et c'est là qui wana ta. Tant église sili. Pasteur a tindi protocole. Bengelanga sœur. La suite vous connaissez. Ba couchete. Mais suite nini. Pasteur a lulaki. Sœur. Non seulement ça n'a 30 minutes devant Lingomba, ta puissance descend pour moi, allo l'issère. Ne bim église ka boba kaka na ba petit na bango ba protocole ba coopérera bien. Seraye. Parce que ça sert na bureau. Abane nan ko laver yo cerveau. Sera le bina ba déception na zaki nango. Na kanda pe 30 minutes, c'était humiliant. J'étais humilié. Parce que la télé qui nga mon côté ba célibataire bazaki belé mais il y a pointé kanga aussi le temps que nga na outi na déception ya bolingo tant na bimaki na bureau ya pasteur wana na songa sur église wana tata mukolo muko je plus remis mes pieds là-bas na wana na ba pe ke na ndeko na pe aksa et tant que pasteur il y a pas lui pas lula ki mobali nga na kanisa ka ba mama pasteur bango bakweka na makambo te ya kolula mibali to pesa ka faute kana ba pasteur parce que ba pasteur nde balula ka basi mais aksa lo bien ngo bien vidéo ezali boko reprocher na lelo te pour vidéo ya ngomoko ezali les paroles s'envolent les écrits restent les vidéos sont là na vidéo e moko alobi ki tangu na tala ki o troubla ki nga na ko résister te bota la pasteur ya mwasi aza kote ya lingoma na église na Afrique du Sud azoteya malobi ke tango nga na talio tango fixa ki nga regard na komo trembler na bandi olenga na koka suko supporter miss na yote miss no tango etala ki ngo fixa ki nga na koka ki susu te na matea banda kote ya matea esaki ni edeviaki siko entre vous et moi ça lobi ke tango atalaki mobali moteme betaki matea edeviaki akokaki susu te siko tango église esina bango bale nani abordaki moninga na cheki litoyi. Quand nous sommes allés en Angola, c'est là où tout a commencé. Yango la Bible ezolobake mingi na mukolo so papa Seigneur j'avais fait les délivrances, j'avais délivré les gens, les dents étaient délivrés. J'ai beaucoup œuvré. Attends, non. Seigneur a dit, non. Je ne vous connais pas. Vous qui commettez l'iniquité. Bible aux embellis à mi balé. Kaka Bible est où le bien. Ah, bah nous sommes bien à milieu ma bien. Na kombo Yesu. Bah nous sommes aussi ma Bible na kombo ya Yesu. Ma Bible na koloba na bino ki na yebi bino te bino tondo sala masumu. Pasteur, moi c'est oteya. Otali boy oh ce que lula ki jeune mwana miso jeune garçon tali en plus miso moto aza escroc frappeur ayebi ndenge nini akozwa basi ayebi ndenge nini akozwa basi miso na etango etali yo pasteur alengi kaka ndenge ba pasteur ya mibali balula ka basi nzoka pe ya basi bana basi balula ka pe mibali na yeba ki yango te que pasteur abasi balula mibali wana na yeba ki te boyo ki sero nenga lobi
na église pasteur abiki ba célibataire ba telema ya telemi mapona ki kaka ye atelemi na liboso ya cha 30 minutes mokongo sui na talon siko bonzamba yango makambo oyo Yesu alobaki bokoloba nabikisaki na kombo na yo nasalaki mosala na kombo na yo nateyaki na kombo na bia kende kuna tika nazo na ngai nani elia nini tokota na ye awa yoki kuna mpanzi bato mingi bakondana bato bakenda église te ya kenda église te ya sambelaka te ya sambelaka mingi il faut kosambela mingi lakisi nini kosambela mingi ça veut dire quoi botina na ba commentaire kosambela mingi lakisi nini o bato balinga ko ya sambelaka te soko bali te osambelaka te soko boti te osambelaka te soko za na mbongo te osambelaka te il faut kosambela mingi ça veut dire quoi botina na ba commentaire kosambela mingi lakisi nini ba pasteur abasi nzoko ba mpe balulaka mibali mais mibali mingi nde baza konyokola bana basi ya bato bana mibali mingi baza konyokola bana basi bana mibali mingi aza botisi yoko bana mibali bana misatu mwana moko atiki ak kote mosusu asali nakanisi lifele kota mingi bana mibali ke bana basi ndenge nazomonela lifele kota mibali ekota mingi bana mibali ke bana basi so botali to ya bato basala AVC mingi ezaka ya mibali muta mbongo amona na kwa muta mbongo muta force ka mbongo amona naka ataki evi na MC biso kaza muta mbongo na yeko kanina ya Axa Olangi te ekokani te ba Axa Olangi baza ba millionnaire comment kozusa na ba ve na yo bandi ko bimisa mbongo parce que oza sûr na yo te yo moko bike mokili oyo zo mona ke na bali mwasi oyo pona ya kosala ne nazwa mbongo bolingo pe ko ozala to boite mais misu à part beauté et lui finance. Il ne faut pas se mentir. Toko sanate. À part beauté et lui finance. Au tali mobi awa na oki musala te. Awa na ozana pas te. Awa na ofuta facture te. Parce que moi si na oki bala a déjà na ndako. Moi si na zo bala oh a déjà na voiture. Moi si o aza na mbongo. Ba preuve bimike ba mbongo oh ki na za bien financièrement et wutaki na maboko ya basi. Bambongo defi na maboko ya basi soki toza koloba makambo eza po ekota mibali ebele na matoi botika konyokola basi botika kokosa basi arrêtez de rendre les femmes malheureuses arrêtez ce que j'ai compris dans cette histoire dans ces mariages là le monsieur est plus fautif que la femme moi c'est pas lula qui te boite alulio mais yebise ke non mama non lulinga molaka déjà basi na mibale na kosaka oza basi okosaka et puis na koyebisa lisusu na bana nanga bozotala ngai na bandeko bozotala nga soko lingani na mutu lingo yeba famille na ye lingo yeba pe avandaka wapi pendant période ya fiançailles mwasi na mobali bobande pe kokutana wapi maloke na ba hotel bobande kokutana wapi siko likambo babengelinga lelo ya jeune fille na ngai oyo Priska o asalaka théâtre mutu abenginga parti ya Hollande atindelinga na video makambo ngo lekiso ya une semaine nga kutu nayebi na nga te mama Eliane makambo Priska o eleki ndenge ni olobeli yango te ba makambo mabala nga makambo Priska wapi o asalaka théâtre nga nayebi na nga makambo ngo te zana tindela o video atindelinga video o Priska abali mobali azaka na Hollande mobali wana za camarade ya mwasi ya fi wana mutu abenginga mwasi ya Hollande camarade na ye mutu abenginga po ebisanga mama ile ya nitu biso ana Hollande makambo ko ili biso awa mobali ya camarade nanga akendeki Congo akeko bala Priska atindelinga video mobali camarade nanga akeko bala Priska atiki camarade nanga awa na bana misatu siko botala pasi oyo bana mibali baza komonisa bana basi yango makambo toza koloba botala mibali ninge banyokolaka basi oza na mwasi na yo na mboka poto na Hollande boza na bana misatu eloko oyo yoki koluka so epa ya Priska to kondane Priska boko kondane Priska zu mobali ya bato boyebi maloba nini esko ake koyebisa ye maloba nini ye yebisaki ye alambaki na bolingo ndenge nini mibali ya poto bande konanga basi bozotala ba mama to bana mibali ya poto so bakiki shasa kolinga basi bazaka na langage moko
Toi, on a processé sa divorce. Toi, on a besoin d'un kumoko, montre la chambre na ye. Nga la kutu na chambre à bana. Nga la kutu na salon. C'est quand on bakena na ba parole, wana ba belle parole. Bakena ba parole ndenge wana. Moi, si baki ko linga lokola priska wana, aza jeune fille. Aza jeune fille. Na mutu na eza ko cheke non. Nga le pipe fona bala. Na honoré. Ba parole na ngai. Tango azu mobali ya Hollande aza ko benga ye. Mobali ya Hollande aza ko benga ye na video. Mobala ono debseka kingane na zabwe mwasi to bota kaka to kabwana na biso ngana ko bala yo botala mobali ya longwe na Hollande azwi bien eti na masina ake ko bala Priska tango ka asaki déjà na langage ya kolobake mwasi to kabwana aza mama na bana Priska étant jeune fille aza pe ko luka libala ko sa nini aboya te akondima te akoboya te parce que pas dans les besoins yi ana Congo yi uti poto oyebisi na munoko na oke ngana mwasi na nga tokabwana na biso aka mama bana soki oye poto na olongwa na ndako wana moni sikona sana na économie tovanda na ensemble tango oye koya poto ngana kobima na ndako wana tokokende kovanda biso mibale bande koboki na place ya Priska na moya ya Congo kosala nini moto alasala théâtre alata mobilama mikuse alakisa mipende na ye ya bana baluba alakisa mipende na ye ya milangi alakisa mipende sans tache alakisa mipende na ye kitoko alakisa sourire na ye ndenge asekaka alakisa suki na maboko bakangaki to mpe bakati ye suki mais aza na recherche aza na kati ya qui cherche tout le monde cherche le bonheur dans sa vie hein? Tout le monde cherche le bonheur aza koluka bonheur aza koluka libala. Ce qu'on va la c'est bon, mais elle ne va pas réfléchir 2000 fois. Na makambo, elle n'a qu'à croire sur parole. Car makambo ba ebise ngo ya kondima. Il passe dans les besoins za koluka. Akolinga akondima. Pour makambo le kana poto ya yebite. Et puis botala nanu pas sur mibadi baza ko sala basi. Comment yo oyebi ke mokile leza na internet. Oyebi ke mo so nazo bala aza personne publique. Aza mutu oyo ayebana. Oyebi ke mwasi oyo nazokende kobala soki na bali ye makambo na nga nyonso ekoleka na internet. Okei pe bobata mi pete. Fiancé pe leki ba muto moni fiancé pona moni nyonso tu. Fiancé pe leki fiancé yango elekani. Libala eleki coutumier libala yango. Mais quand tu fais tout ça, tu sais qu'il t'a laissé une femme avec 3 enfants à la maison. Tu le sais très bien qu'elle va tout découvrir à travers les réseaux sociaux. Tu t'es pas caché, tu es conscient de ce que tu fais. C'est vous qui abusez la vie des jeunes filles. Arrêtez s'il vous plaît. Botika ko bebe sa ba vie abana basi ya batu. Mwana mwasi nyoso aluka libala. Mwasi nyoso aluka libala. Tango biso to kolaka na tango ya maréchal biso ke ngala zaka mwana mobutu. Tango biso to kolaka to zaka ba mama leki mingi ba deuxième bureau. Ba ya mingi ba deuxième bureau. Boyebi pourquoi à l'époque bon, ça maman qui déjà ça a 25 ans balaté. C'était la honte de toute une famille. Aujourd'hui, ça passe hein, à 25 ans, 30 ans. Même, regardez même aujourd'hui à 35 ans, les jeunes filles se marient. Elles-mêmes, après si mon bal mbongo. C'est toujours la honte. Mais dans les temps, c'était encore la honte plus. Yaya Mokoboy. Azana 27 ans balaté. Maman qui n'a pas 27 ans. Et comme à Kakanzembo. Yo balakate. Yo balaté. Yo salabo. Parfois, c'est la famille qui pousse aussi leurs enfants de commettre les erreurs. C'est aussi la famille. La pression de la famille. Ce qui famille bandi ko tient pression. Et bandi ko tient pression. Moto qui ne combat n'importe qui, a quoi un piège à n'importe qui. J'ai beaucoup félicité la famille de ces messieurs. Famille à papa naie. Nkamuko na oki message papa lobi mwana. Oti ki linga bokilo na poto na bakoko koki ko bala awate. Pona nini na baka na bino ke lelo bana lelo bakoma impoli na kosaka te papa na lobi ke mwana nanga mobali aye akena nukobala mwana nanga mobali aye pa nanga koti na sololi na ye na yebise non mon fils tu ne peux pas épouser cette fille. Réponse na yeza kinini a claqué porte à Kei. Pourquoi a claqué porte à Kei? Donc amoni papa na ye pamba. Amoni papa pamba, a claqué porte à Kei. Pourquoi amoni papa pamba? Parce que tu envoies un petit 100 €, un petit 200 €, un petit 300 €, tu de la papa. Tu crois que si toi, aujourd'hui, tu es capable de nourrir tes parents,
Tu vas prendre les dessus? Non. Un enfant restera toujours un enfant jusqu'à la mort. On ne peut jamais changer l'acte de naissance. Yo parce que comme on peut se parents na ombongo, parce que comme on s'occuper na parents na yo, on va manquer bango respect. Place au bâti père. Et quand tu as la combo ya papa wana. Place bâti enfant, ne eza combo na yo. Papa na mokolo. Alobi mwana naza papa lelo. Na kozala papa lobi. Ti na liwana nga, je serai toujours ton père. Tu ne prendras pas ma place des parents. Il faut te yama. Papa na lobi nzambe na likolo nga papa na yo awa na sene nazali nzambe na yo. Bible lobi honore ton père et ta mère. Honorer les parents, ce n'est pas de leur donner de l'argent, c'est de l'amour que vous avez envers vos parents et le respect. C'est ça honorer. Honore ton père et ta mère. Écoute les conseils de tes parents, c'est ainsi que tu vivras longtemps sur cette terre. Mwana balakisaka mosapi azaka mwana mabeke ndaka mosika te. Azalaka mwana mabeke ndaka mosika te. Kolisa papa, kolisa ba parents, kotina bango 100 €, 200. Et la question que yo komi plus que ba parents na yo te. Oza mwana kotika la mwana. Oza mwana kotika la mwana. Bino bokanisi ke Félix Tshisekedi ngaza na koko manqué maman marque de respect pour le là comme président. Fati Béton. Bokanisi les lois qu'on manquait maman marque de respect parce que comme président. Je ne pense pas. Parce qu'il y a une mère qui m'a porté 9 mois dans son ventre. Il y a une mère qui était là pour moi. À quoi manquer respect? Il faut chouchouter. Ceux qui sont chouchouter mes parents. Ceux qui m'ont collé, il faut que les parents maman n'a pas fait super, papa n'a pas fait costume. Pour un jour, nous avons fait mon abamo avant, bakokende yo kotikala. Otikala na ba bon souvenir, ya ba parents na yo. Otikala na ba bon souvenir, ya ba parents na yo. Ana lesa ba parents na nga, na kuna mama na nga kitoko, na kuna mama papa na nga kitoko, batu pe bakufi bakena esengo. Mais bino ya kopesa ba parents mutu pasi, yo mwana mobali, papa lobi te mwana nga. Kokende kobala mwasi oyo te. Yo tali papa claquer porte simzela OK. Oyebi passe ni osali papa na motema. Na yebisa kabino biso tozaka ba bantu, to bala ka famille. Nous sommes de bantu. To ba nelotiki te, to ba bantu. Biso to bala ka famille. Famille c'est-à-dire que tant ozu mwasi to ozu mobile, papa il faut approuver les bala wana, maman il faut approuver les bala, famille bande ko faut pas approuver les bala, ba ki ko bala na esengo. Ceux qui ba approuver te, ozaka la mwasi na kati ya ndako. Papa na lobini soko bali mwasi wana ako koma na aéroport anjile ko komele bali ataki libala na ko bota te soko za mayele oza na mato ya ko yoka maloba mokolo tata mokolo alobi boy mwana tika soki papa mokolo alobi boy tika seke na liboso soko zo kende bola mwezate na liboso soko kende bona mwe kozala te. Po papa oyo aboti mobali oyo aye kobala yo ayoki pasi ya mwasi oyo atika na Hollande aza papa. D'habitude les hommes s'en foutent hein? Papa kolba asala ba aventure na ye mais papa oyo tina miso nzambe banjelu ba betele maboko tina miso nzambe banjelu ba betele maboko papa boyi balo balobaka wasela ba bijo afa lokasa oyo abala kabasi mibale akufaka noki. Boyo kaka baboti na bino tango baza na bomoi. Soki parents na yo sa kufi ato bandi ko kende kolela chaque lundi mardi mercredi eska bakunda ye akola mukata akoya kopesa so conseil te akoya kosimbo so na loboko te. Munoko mukole lumbaka solo mais lobaka makambo ya malamu. Presque soza amateur ya koyoka. J'ai rien contre toi, je te connais même pas. Presque soza amateur ya koyoka presque yoka. Ba ene na wana théâtre baza wana nanu babali te. Na kala bazaka ba bilinga linga mibali ya batu de gauche à droite. Mais lelo au conscience na bango esala ba biti. Na vanda na bando kosa mena zwata yanga moko. T'es encore jeune hein. Ozana nous jeune. Okoza mobali ya kobala yo. Kolanda pression ya baninga na osala na bango musalati. Kolanda pression ya bata quartier te ni pression ya famille. Nzamba ko pesa yo na bon moment. Pona lelo to suki wana.
mikolo nyonso ezaka makambo mabala. Mibali botika konyokola bana ya bato. Soko moni mobali aki kolinga mwasi abangi yo talakisi yo mwasi wana alingaka yo te. Bia lingaka yo lisusu te. Soko moni mobali aki kolinga mwasi epuis botala bie ba mariage mibali yango babala babetebetaka miso kwa muyibi azotala ka neti moto ningo uta kote nini tala beta miso moto ningo je suis bien financièrement mais tant azobala tala miso azobeta beta azotala est-ce que moto ningo kobima awa te est-ce que tant bakotuna qui est contre ce mariage est-ce que moto mo akotelema te miso azobeta beta ka bo azokanga ka good nzambe Segolena abima te Segolena abima te Chibola abima te Chibola abima te nasano kina na alias Chibola et puis trafic à langue faut beaucoup ça va trafic à langue beaucoup ça trafic à langue non ba trafic à langue de tozo boya tellement la presque na libala hein azo s'éclater te a s'éclater te na observer bien na telle vidéo 10 000 fois azo ka ilumina moi c'est ka bon. Asa ko s'éclater, pourquoi? Parce que avec des amis, tu es parti épouser quelqu'un comme si tu étais orphelin de père et de mère. Or, tes parents sont encore vivants. Il y a un papa et là, il y a une maman et tes frères et sœurs. Mais tu es parti épouser une femme toute seule qu'avec les amis. Ça ne se fait pas. Et puis vous, les amis qui avez accompagné cet homme qui est marié, un monsieur qui a laissé ses 3 enfants en Hollande avec une femme. Bon, et le gizar à la moi, c'est bon. Et là, ça m'a sonné. Réputation parce que m'a ngote. Mibali botika kosala basi mabe. Mibali mi ba escroc, ba escroc. Mibali ba escroc makasi. Bino nde bo bebisaka na vie ya bato. Et comme ah, nzembo bandi ya, puisque azi mobali ya bato, puisque le moi qui na Hollande ya kolinga mobali hotel. Mobali ya mutamoni puisque na vidéo, aluli puisque afuti bien na ake Congo. Makambo ya yebisi puisque ndetindi puisque alinga ye. Tout cela rappelle au milieu du village. Puisque tika mobali ya bato, si mobali ya bato, tika mobali ya bato, ni nango mobali na yebisaki. Ye mobali ya yebikasa mobali ya bato. Ayebi yango bien. Mais ayebeke ba ko filmer. Il faut que puisque comme naza marié, ko filmer te. Zo ba image osa ni obomba. Matiki na ye ba filmer na bango baninga ne to bali si to bali. Asa conscient na ozo sala. So botu mbali wana bien, peut-être moi sina ndako alingaki esute to asi aboya to baboyana. Pona lelo to sukika awa kina bake Dieu vous bénisse, God bless you. Mungu awabariki tata nzambe kalusaku muna nzambe anu benshine bana betu bonza. Bye bye.